Losako. Peuple congolais, Losako. To prometaki bino to kozonga na pokwa poto ya kosolola. To salamo en direct. Merci beaucoup vraiment, peuple congolais. Toye lisusu poto ya kosolola. Écho de la résistance, ndenge to prometaki bino bande kona biso. Ke to kozonga na pokwa. Poto beta masolo ya mboka na biso. Yango na toye. Toya koloba mwa muke mikakatano toza nango. Ata tokoki koloba, tokoki koyemba, tokoki kosomba, mais tokosomba ka présidente. Nzambela bomoi. Merci peuple congolais vraiment. Toye lisuto me kosolola mwa temps eleki mwa muke. Bana to bandaki masolo na biso ya ba élection. Nandenge bauti ko pone la biso ba président ya nomination. Bon vraiment to lobaye ke tozonga to ya ko solo lango. To zuma tan mulai bande ko soki na mona na kite mikolo to le ka mwa mingi parce que moi ba makama ba matanga moi ba liwa elandaki biso zwaki biso yango na to bande ko ya lisusu penate ko mona na écho de la résistance. Vis-à-vis pe ba makambo ebele, il fallait to tika vraiment totala peuple congolais ako kanisa ndenge nini, ako sala ndenge nini, conscience na ye kotambula ndenge nini, courage na ye kozala ndenge nini. Donc tout le monde a que to pesa na temps total ba réaction ya peuple, to pesa na moi temps total bato raisonnement na bango kozala ndenge nini. Na makambo mineno ekwela ki biso ba peuple congolais. Kotala mboka na biso, modelo ekei, modelo ezotambola. Kotala ba virunga otolo ba lingala ya bayaya kotala ke bato bazo tambula mbula na mbula ezala ka batu wana bango baliaka bango to bamelaka peuple azo kufa ba riche bazo ko s'enrichir avantage ba pauvre bazo ko s'appauvrir avantage. Et ça qui moi passi vraiment peuple congolais o ba otalanga na poko lelo to meka ko dlanda peut to partager yango. Et ça qui moi passe ko tala ke espoir o mené à embaka alobaka espoir est envolé pour le mbaka c'est le yongololo. C'est vrai to yebike ezala na kota la muka ezala na kota cash biso zala ekuna te po biso za ba résistant na résistance biso zala ekuna te na résistance. Po te yeba ke nyonso oyo ezoleka na Congo eza magui. Okei côté ya la muka ndeko na biso Martin Fayulu bien kaza mwana mboka mais aza balingiye na ba dragon na bankosi balingiye na bangando bien kazo bunda bien que balobi ki aza en opposition mais botala ndeko na biso Martin Fayulu banani baza pembe na ye. Est-ce que loko malamu ko bima na kati kuna? Toye soit pas cash et pas Fati Chilombo. Est-ce que l'on malamu ko bima kuna bota ne bazingie bino moko peuple congolais boyebi mosala o caméra salaka banda bayana mabele na biso banda le vieux mouza mvuta yaka na bango na Congo. Caméra c'est vrai ya koli na biso mwandambu mais bota la mosala caméra salaka. Et pas ignoso Congo kolinga discuter gâteau na eto likamuna caméra kota na se azalaka wana. Ya que nous les Congolais on comprend rien du tout. Tozora toujours caméra to ko tchaka e na biso. Tozora toujours caméra tozara na epemeni. To comprendre que lo mo te me caméra nenga zani wana zap na un vrai caméléon penza. Ya jeté. Ayaka toujours pas biso peuple congolais tozali po azwa ka ya biso amema à côté kuna. Et biso ba congolais comme bazo ba moko boye neti bato ba cerveau zo salate. Soto moni caméra to betele maboko to lobia aza mutu na biso aza côté na biso. Caméra zinga Chilombo. Caméra mutazalaki na makamu nyonso na cerveau na ye azola ksa Chilombo. Caméra mutamemi biso na niveau otoke nango. Boye biango bien makamba Suisse. Na ngansa bolanda ki makamba Suisse nyonso leka na Suisse. Elaki ba mbonga ba Moïse Katumbi.
yem ta organiser ke loko wana Kofi Annan po ba remercier Kofi Annan yem ta sala ki association wana oyo Moïse Katumbi apesa ki mbongo po association na organiser eloko wana ba kendaki soki le 7 opposant wana mais ba yebi nyoso basala ki papa Honoré Ngwanda alobango nyoso ke ba Rwandais bazalo kola ba pièvre bazana ba maboko ebele ba tentakile ebele bakabola naka yo kende côté na sangana na bango yo kende osangana na bango yo kende osangana na bango mais bango nyonso bayoka na même données bayoka kolobela même likambo donc makambo bango bazanga na ba Rwandais za nengwana donc Moïse Katumbi aza ya biso te okotala ba muzitu oteki na pouvoir premier ministre asala eloko moko te batu bakufa makambo ebeleki ebele na temps na ye lelo Moïse par quel miracle abimi mbala moko opposant biso ba peuple congolais tozotala pe tozobeta maboko c'est vrai Martin Fayulu to peuple alandi na nenga colère na kanda kaka ke botoke na sima na ye mais Martin Fayulu pas za kozingama aza mutaruberwa tolobaka yango batu ba ndimaka te Martin Fayulu osa eloko te batu bazola na Martin Fayulu fala tia mutuba kata asolola partout Martin Fayulu azolandana batu bazana sima na ye azokenda batu azolanda ye mais bazoyebisa pesa biso minduki Martin Fayulu fala a décidé mais bon la discours ya Martin Fayulu azobundela ba vérité des urnes to azobundela nini akei kuna na ba butembo par-ci par-là lobi que non ba se préparer pour la élection banano ba organiser ba élection na banano ba ozala nteta makamwa na nyonso donc Martin Fayulu azo distraire biso pega vraiment na osenga peuple congolais to merola na bokebi ezala ya kofinga te parce que to kombe spécialiste ya kofinga ezala nango ya débat kutu te discussion te to zala ba mikolo to kola pona mboka na biso ni na kota Martin Fayulu ni na kota Félix mama kofinga ezala nango te neto kola to yebelo oni biso to ningi peuple congolais mboka se kei to koma kota la mboka na musika o nyonso tozo sala tozo bongama tozo luka poto meka ko bunda de façon que to récupérer Motende ko Jean-Paul, merci. To récupérer ma belé na biso, yango to so me ko bunda bunda. Mais en réalité, so to tali pena biso pena ma peuple congolais, y a rien. Mboka se échappa biso. Bon moni Félix, c'est vrai ba to so la ba discuter belé bazolo ba ouais. Azo so ba contact na ba pays Afrique. Vraiment c'est bon, total tikan. Banda azo ki pouvoir ça fait combien de temps? Nan ba nomata mutu moko te ata mutu moko o ministre oni nazate Chilombo ande ko na biso congolais mais na bisi bino bande ko nga ba congolais Chilombo osaka lo moko te parce que ye moko ke na ko négocier amoni mi yibi bazo yiba ya lobi nga pe bokatela nga ndam ba pesi elwa soto katelo ndambo ko lobate ona ko lobate Chilombo koti na kop Chilombo osaka lo moko te bande ko na biso bazo finga batika na ba ko finga batika o distraire biso tola ba masa musuba kenda imbangu lelo ba osonga mbangu na misala na bango po ba monelo mo ezalité Chilombo ke ko loba ba militaire alobina bango ke non na ko sala ka ndenge o ute ko zala ndenge salaki o sala ka ko ndenge ute ko zala ndenge salaki na ndenge nini ndako présidence ba pimeli yango makamwa minene ba cortège ozaka na deux voitures à cortège mais mutu a ute ko longa na pouvoir etant que président tala cortège moulai blindé Chilombo o aloka mwana bitinda même pas premier ministre pour ni le koso ya pouvoir to le koso ya golia baka mwena sapu bano kota ki to yoke lo mogote ozo wela ko yebisa biso ke no ba réfugié bazonga po ba ko travailler mais ba peuple congolais ngina yebisa bino lo mogo bombe ka okanisa to mekotala yango boyebi ke Uganda na Rwanda bazana ba réfugié ya ba congolais ebele o bakima kuna ba bitumbana Bakagame bazo ba réfugié wana ba identifier bango na ba aser wana nyonso ba identifier bana na nyonso bakamata ba kombo ba réfugié na lokola ba États-Unis bazana ba kota bazwa ba kombo ba réfugié na biso ba congolais ba pesa ngo bana na bango ba tinna bango na États-Unis na ba kota o ezaki censé biso ba congolais tokene na bamboka na pona refuge bana na bana bakenda o bazaki na ba netolo baka o basala ba examen d'état ou bien baza ba baccalauréat na minute obo na 15 ans musala o bato basali même ata 10 ans bana na baza déjà na ba université si ba sisi ba chika
Tant Chilombo solo bakeno bozonga boya kosala na mboka. Est-ce que bato bakozonga eza biso ka ba congolais oyo toyebi masolo? To Chilombo ba yebisi na ba Rwandais kalo ba congolais bazonga comme ça ba profiter bana na bango wana ba mizongela na kata Congo na ba kombo ba congolais bazana ngo po bazo ba pouvoir. To bazo ba poste po basala na ngo. Point d'interrogation au peuple congolais. Nyoso wana tozomona tant tozoloba tozofongola ba du cerveau. Bah, on va comprendre mais Chilombo lobi na ba congolais bazonga quel ba congolais parce que total na malamu kana ngambo Brazzaville diaspora pesa la kawana bande poka Mobutu kendaka Kabila le père ayeba to akenda Brazzaville lelo congolais za na Brazzaville ba refula ba congolais na Brazzaville ba zong sa na kin balala na be stade libanda tina lelo ba tola bazaka na libanda bazana ba campement ya kolala te mais Chilombo bazosenga biso batozaka na diaspora tozonga na kisasa. Mais abanana ko encadrer bato wana pesa bango na misala pesa bango place akolala abanana ko encadrer ba réfugié kako ba utaka Brazzaville mais azo senga ba bato ba zonga ba ke no travailler ozana moi dire te pouvoir no za hôtel maboko siko to zonga poto ko sa nini na Congo ozo sola na asero bebisa ba vie ya bano nyoso yo bato nyoso ba senga ki asile na kombo IDPS. Alors que yo moko na ndenge ozana nu exilié yo moko na Félix ne ozana ngwana oza ngunda po bako bwa ko ngunda na ndako moko ya kala président moko ozana kata moko ro ozana ko ngunda osenga ngunda soko bimika muke yaka na kinga kati yako pesa réponse ya koloba makamni bosolo likuno lobaki biete mbala simazala boy Félix ozo déplacer kana bato nyoso ya kala kako babomisi peuple congolais bazano pemeli zinga oko bouger te osa elo mokote mais na lingina loba boye pona poka le peuple congolais papa Honoré Ngwanda uti ko loba auti ko sala conférence soki vraiment Chilombo ayokata mbela ya papa Honoré Ngwanda a démissionné na place wana ya pouvoir wana ya kena ko senga nomination a senga peuple congolais pardon to changer manaka to changer makamuna mboka wana parce que Chilombo ko sala eloko te bandeko na ngai bande konanga ba congolais Chilombo akosala eloko moko te ezomonana azali président nommé akosala ke eloko moko te et surtout pouvoir na mayelo ya zwili yango na mayelo akimuyibi na lokoso na motema mabe abeti baninga virunga akeipo zwa pouvoir kabacheka na pouvoir et ba Rwandais sont toujours là bande konanga ba Rwandais ba keite totika okosa na liboma o tozo kosa na o to pese temps to kopesa Chilombo ta nini bato zo konyo kokufa na yumbi ya bato to kufa na badu no na yumbi ba muzitu baza bato bandundu kimbuta mutamonde bata bandundu metangu bangombe ya kina bata na bandundu wana mutu moka lobeli yango azate bato bakufi na yumbi na nenga osakana te po peuple congolais za sous-informé tozo mona ko ndireka bato foki mibale misatu mais bato bakufi ebele na yumbi wana bandundu wana sakajo salami kuna ba Rwandais mutu basali yango. Est-ce que si bo moni Chilombo telema lobela yango ni muzitu bo mona lobela yango même Katumbi azo somba ba jipa azo tindela ba député na ye bo ba député na par quel miracle ba député na ye ba kozala na Congo basala ba député par quel miracle po bango bazala pouvoir te baza bopoza batika libanda fayulu aza ye moko siko miracle nini oyo Moïse Katumbi akozala na ba député o asomeli ba jipa sika kabula ka bango peuple congolais total ka makamuni ezo salama o ezo lika totika kozala distrait makambo ze belé zo leka na mabele na biso mais biso toza distrait to komisi réseaux sociaux bisika ya kofinga to komisi réseaux sociaux bisika ya kolobila ba bêtise. Alors que c'est simple, il fallait tous en amutema, moko biso nyonso, courage, to telema, to sala musala, bato na banamboka na biso, kanamba kete, bon moni alongoli mandefu, nga na tiki mandefu, cela veut dire kazaka awana, soki alongoli mandefu, biso to tika mandefu, po kanamba za awana, soka tiki mandefu, biso to alongoli mandefu, po aza awana. Donc peuple congolais vraiment, to meka ko raisonner, Chilombo, amikoti si boloko nengi Chilombo azana bomone kane bomone te azana prison nenga azane ngwana le même makambo elekaki na musée Laurent Désiré Kabila mvute yango eze pas Chilombo donc ba ye na ye tanga linga bude ba bomiye
Chilombo pe ndenge azo risquer bandeko na biso, azandeko na biso congolais. Si il faut te sauver, mais à comprendre, à démissionner, à l'obaba vérité, biso toko bundana ye longo. Po ba Rwanda na ba bimana mabele na biso. Il faut Chilombo à comprendre que azana boloko. Et si ka nyo sazo tambula ba Rwanda bazawana. Azana service à renseignement ya ye mokote. Ba tukuto bazali kutu officier à renseignement na ye to officier d'ordonnance na ye. Bazo soigner saka bango na bato kanambe. Cela veut dire que bazali liberté ba ndeko na ngai. Alors, tout comme un esprit, ce qu'on a raisonné bien, là, on dit que ça la poto sauver Chilombo. Mais Chilombo, faut qu'on la monte, manengi papa n'orengwanda auto lobanaye. Asenga bolimbisi na peuple congolais pour ma belle kebele. A démissionné na place wana zali. Pour akosala eloko mokote. Ce que ça va prendre au bomisa biso lisouté. Donc, tout comme on a niveau à comprendre, peuple congolais, oeza école de la résistance. Na journaliste était. Na pe chroniqueur te menazali peuple, tout simplement peuple congolais. Na yaka donc koloba oyo zo sala mana mabele na biso to oyo na moni ke fallait na lobela. Parce que soto zo lobate batumsu bazo ye bate bazo komate. To tika ko fingana, to tika bêtise na réseaux sociaux. To lobela makama mboka na biso ko to lata kanda e santu to za na soucia mboka wana. To ko sakana. Toko sa babuso banyo stolingi. Mais mabele basakana nango te, mabele bateka yango te, peuple congolais. Mabele bateka yango te. Mabele bateka yango te, peuple congolais. Tozala liboke to bundela mabele na biso. Pona nini bokabwani entre nous. Bato bakatisia batiki bamisala bazu bavio bake na Congo. Otozu pouvoir. Quel pouvoir bozui? Tina siko gouvernement malonga to mona ngote. Parce qu'à kokite, moi ça la gouvernement zate parce que ça azala ba nyoka, azala ba lion, azala ba léopard tout ba zingier. Bato nyonso. Basala qui na pouvoir wana o euto le bomisi biso peuple congolais sur 12 millions, même plus de 12 millions. Basala bango toujours donc Chilombo osage lote. Pouvoir ba négocier kangote, a négocier mabe. Ni Chilombo ni Martin Fayulu ke toko tila bango mtema. Au moins babongo la mai vinu. Au moins Chilombo babongo la mai vinu. Chilombo ngana ande kono congolais. Na ngina loba na obo e Chilombo pona ebike message yo komela yo po na sina loba o répondanga na Kisasa avant o koma président. Chilombo o Monica Nambe akoluka lia yo. Mais oza mwana kin. Oza vrai congolais. Kiti sa avion ya Kanambe. Former groupe Beta Kanambe Masasi Bomaye. Lela ya avance Chilombo. Soko leli Kanambe avance te Kanamba olelo avance. Kanamba olia yo. Wala na zo ebiso za bongo Chilombo. Donc so yo bomi Kanambe te Kanambe muta obomayo. Donc c'est le moment. Fayulu peuple bisika nyo sotamula osenga o mandoki. Fayulu lobali loba moko mitema na biso ekita. Lobali loba moko to bunda. Parce que Congo batuwana ne bazane ngona bako bimaka na Congo na mandoki. Donc il faut to bunda na bango. Siko yo Fayulu ba full o yo ozo memawana. Ba full o bazo landa yo Fayulu. Bazo sengo mandoki, c'est vrai oza na minduki te. Mais minduki eza bango mo ba full wana. Mais yebisa bango ndenge tozaka ka awa to silana. Eko banda kitoko Fayulu. Poton di mayo zana ba lio pembeni te. Poton di mayo zana ba paya pembeni te. Poton di mayo zaka na ruberu te. Poton di mayo katumbi azana eloko lobano te. Fayulu batu bazola na ebele peuple congolais zola na ebele. Pesa mondore na peuple wana. Lobana bango à l'attaque, negi toza awa to silana. Nyoso za à l'état. Ben institution bani tout ça to kanga yango, to kapare nango. To sa boulot. O mona ke musale o sala ma Fayulu. Mais koya kaka to betela ba peuple histoire, réclamation ya ba irne. Mais Papo Tshisekedi wa Mulumba azaleka ko réclamer ka nenge yozo sala de Fayulu. Ndeko na Fayulu Papa Tshisekedi azo sala ka nenge yo bande ko sala. Ba réclamation kaka nenge yo bande ko sala. Nenge yo bande ko sala, nenge yozo sala.
donc osala eloko moko te toyebi tozolanda tozala susu bana mike te toya mpe badip te ko oya kokosaka biso. Donc so bozokoka makambo te botika bato baza na résistance to continue bitumba na biso po biso na kati ya résistance tokotika te. Chilombo Fayulu batéâtre bozosala biso toyebi yango. Peuple congolais aza au courant. Makambo ba peso chance osala eza te ozwi nzela ozwi le pouvoir wana nzela mabe e kosukila mpe mabe. Totika ko rêver. Liwa eza pongi. Pongi eza liwa. Totika ko rêver. Naebisi peuple congolais oyo eza code de la résistance. Totika ko mesurer liwa na pongi. Chilombo kosalaka eloko moko te Fayulu kosala eloko moko te. Biso foto bundande résistance tokotika te. Toko continue ko bundana mokonzi ya résistance Papa Honoré Ngwanda. Toko bunda ti toko bimisa bato na mboka na biso. Po Félix aza incapable ko bimisa bato na mboka na biso. Ndenge moko pe lisusu Fayulu pe aza incapable ya ko bimisa bato na mboka na biso. Ba Rwanda bakete bazali et puis baza kuta force. Po Chilombo so aza président ndesa bimisa gouvernement. Fallait to yo kaya lo beleza la ndenge mususu. Chilombo zo ko pesa Kagame mbote. Lokola mwana classe ko pesa mo laxi mbote. Alors kaya au courant. Hein? Asa au courant. Ayebi ke yem tazo bomisa biso. Ayebi ke yem tazo bomisa biso. Chilombo zo au courant mais akei pona ko laxa ke non. Que n'a pas commis président. Non, chombo tete. Mais tu le maquillage au pesa Kagame mboto on dira zo lenga, on dira zo bang, on dira zo pesa comme messier. Non. Peuple congolais. Tous les réalistes peuple congolais. Tout tika makambo tozo kanisana o tozo loba. Réseaux sociaux c'est bien. Réseaux sociaux c'est bien. Mais tout là, l'ité a ni les réseaux sociaux zo pesa biso. Pour la biso ba congolais, ba bêtise ni zo les réseaux sociaux. Ba distraction. Ore tout la makamamboka, ba to ta la ba mariage à camere. Ba to ta la ba ko fia auto beta na mariage à camere. Alors que mboka zo kende, ba koma ko tiela biso ba buzo ba kaka yango sito koma ko landa. So ba tieli bino, oh tata moko bo maki intelité, ba tieli bino oh camera sala ki boye, oh Félix Abuti sika boye. Ba tieli bino loko mususu po ba distraire biso. Mboka na biso ezali occupé peuple congolais, il faut to bunda ba Rwanda ba bima. Ba Rwanda ba bimite bazali wana. Félix azali président nommé. Bozo zela asala akosalaka eloko moko te. Boko pese 5 ans ya ouf. Mboka zo kende. Aza même pas na droit ko sa même inane bisika na Félix po akosala eloko te. Soka sali likambu, il faut que no pesa compte rendu pa bakanambe. Bazo surveiller ye. Menda uto bomisa batu na mboka na bakuna na loja kena ko pesa propagande soka za la gouverner à loja. Auto bomisa batu kuna babundi kuna mutu lokola mende. Akolinga liso zonga suna pouvoir. Mais peuple congolais to comme na niveau ko raisonner. Toloba te. Toloba te o eza code de la résistance. Tozala kite moi ba matanga ezwa ki biso la nanaki. Pasi na motema makamamboka ndenge salamaki ya wana pesa biso mwa temps et puis au monika peuple congolais loka bakata ki mandefu biso tiki mandefu loka mutu wana ndoki wana kata ki mandefu fale biso to zonga siko na mandefu mukola ko atika mandefu biso to longoli mandefu mboka na dei tozana na bitumba résistance to kola la te résistance nyose uto leka e conception bolembu te e tia biso mo folute to tele ma to continuer ko bunda. Même dans la vie normale, il y a biso batu, il y a le haut et il y a le bas. Donc, ma camouflage est dans Congo. Et bien, ça me mité maté, tout comme on a des espoirs, tout tellement. Tout ça a un espoir parce que mboka les amboka na biso. Nous avons pas pensé biso mboka na moko. Donc, il faut tout continuer bitumba na biso à résistance. Bateau basali tozo kambamana bango, tozo kenena bango. Avec le leader na biso oza à résistance, Papa Honoré Mwananzamboko atumba. Yekuta za mukolo. Alembite boko biso ba jeune to le mapoani to sokola ka ande mitema na biso to za na motema malamu ya kondima to za na simane biso nyonso problème ya Congo e comme nango petit problème et comme nango petit problème
tozana journée porte ouverte na Belgique le 23 oyo cadre nyonso o aza apareko cadre nyonso o eza apareko tokutana na Bruxelles le 23 wana kozala tongo ti 14 ti pokwa tozana porte ouverte bandeko toya koyoka makambo na biso ya Congo toya koyoka makambo ya Congo le 1er mars tozana milulu en France bokota na ba réseaux sociaux botala na aide des patriotes bo monango ba numéro ezali ndeko dogabi numéro nezali ba numéro bato ezali bobenga bozo ba invitation bo s'enregistrer tozana milulu ya minene en France le 1er yom to lukaka ko benga po ba pesa o mateya ba expliquer ni nezoleka na mboka masoleza ndenge nini benga na numéro wana s'inscrire yaka kuna soko zana mutuno tuni nango kuna yaka kolanda peuple congolais totika makambo vana ndako tuna baninga na ndaku kongweza yo ya ye ya wana yanga kongweza biso nyonso kesa so ba mangoma na biso tozana ngo mais Congo eza uni e kotika la uni do kongweza biso nyonso ba congolais soka za poto bundela Congo tozana mutia malamu tolongola ko kabwana na biso tolongola ko kabwana na biso peuple congolais vraiment eza merci na poko lelo ndenge tozolanda na boye ndenge tozolanda po toyoka code de la résistance tosungana toya na sima ya Papa Honoré Ngwanda tosungana po to libérer Congo na biso. Et code de la résistance est toujours souci ezalaki ke total nanu ndenge nini makambo ko sala mela mais to moni ke théâtre na théâtre fufu na fufu yango lelo to lobaki na poka tokoya poto solo lango tokoya to solo lango total ndenge nini makambo zo tambola et là on dit toko sala il faut to tellement poso to telemite to kokelo ko mokote Congo eza biso ba congolais ba rwandais ba kete ba rwandais bazaka wana bande ko na biso Kasai o nyonso bazwaki ba avion ba potaki mbangu na Kisasa tozotala ka bangonde ba oboma na kuna tozotala bangonde bazowelela ka kuna mboke tambula ka bongo te turo ya biso koki te Congo eza makamba tour te Congo ezali mboko eza gato ya munene mutu nyonso aza mwana Congo akolia gato wana pe ko sila te alors tozobomanela nini pourquoi zo welisa okono kolia ya muke yebelo pesa ngo bapaya peuple congolais Congo ezali gâteau ya monene peuple nyonso aza mwana Congo akolia gâteau wana pe ko sila te ko tikala mais pourquoi tozo welela kokero ko zo mo eteni ya gâteau pe na maboka mupaya oya munene tikali wana bapaya basakanela ngo mboka eza occupé peuple congolais totele masikoyo janvier ou le kawa décembre janvier l'équipe biso to vanda ki mo ki meto tala ndenge ni makambo kolekela mais to moni tilo monenga zo balade un président zangi ndaku palais présidentiel ba pimeli yango cortège malonga ezalité bato ba bomi bazo tamula na Kisasa avec toute impunité kanamba bazo tamula comme la ta t-shirt na kata Kisasa avec toute impunité na ndenge nini na tina nini peuple congolais bo tilombo sikoyo akomi ko négocier de façon que balongola ba sanction o batwala bazaki nango na sens nini baza bango nyoso ba ventiler nenge bemba ute ko lobaka no Museveni ayiba na eta pia na Congo te yepe meme lo kwazo sala yango na e bali na ndenge ni yake do lobaka ba négocier balongola ba sanction makambo biso za nango poser yango to ozela na to muni yango te peuple congolais zonga ba de travail est-ce que ya ba na musala est-ce que ya zo sala déjà yemo na tilo mo est-ce que zo sala déjà akena Angola abimi akesuki na usuki Uganda abimi akesuki na Nairobi kosonga zonga babenga na kingakati yako pesa ba suite makambo po uto sala e bazonga ngela ka yepeli susu oh lo bagengo po ali mbala suka peuple congolais tous ba réaliste c'est comme ça to lo bageno moi na mboka suis pouvoir. Où est-ce que pouvoir à Tintin? C'est comme ça que je moi, je suis pouvoir. Je peux pouvoir et étiquette. Je nommé ou nommé.
Bato wana nyonso bazalaki wana bazaka wana. Kanambe bazaka na Kisasa, atika sénateur avina makilo ya sopi, lokuta na bino, lokuta na bino. Lokuta na bino ba votour na kata Congo tokoboma na bino. Sur 100 jours un jour. Moto ekopela kaka. Suka suka nango moto ekopela. Tokoboma na bino. Makilo bosopaki jamais kotika na ndenge na sanke boza pini. Bokoza la pini. Ezala ba mende. Bino nyonso boza na pouvoir wana. Y compris ba Rwandais. Bokoza la pini. Même Tshilombo kosamba. Même Martin Fayulu. Boko sambaka. Même si on suit pouvoir on a bien. L'objet le président oya koya. Dossier na bino toko tsango Nicolas Messa. Tshilombo boko samba. Martin Fayulu boko samba. Bobana ko evre pona nani. Bokoza la jige. Bato ba kufi na kata Congo bela makilo sopani. Bino bozana makaba yumbi Tshilombo solo belo kote. Bato to kufa récemment là. Ozomo nango même pas. Pona nini ba trouver pétrole na bandundu, diamant na bandundu, baliba massacrer batu ba déloger batu wana po baronde ba hotel maana. Boko futa. Bozala jige. Y'a peuple congolais en tout cas ba fatiga musala mais na linga quand même to me kosola muke. To me ka koloba muke. Boye ba yango bo tsango na mitu na bino ke ba Rwanda ba keite basaka wana. Tshilombo bazali président nommé. Donc azali loka usala te. Ayene wana do azali loka azotambula na azali na vacances. Et loka Tshilombo yoko nous a camarade na mwana wana Kanambe. O tata na aloba ke no mwana Rwanda na kozongisa na Rwanda lelo. Yo siko mwana ngo Rwanda wana yo komisi amina yo. Bokomo beta ane maboko bokomo sekana e Tshilombo. Et soto lito loba bataliba ba bimisi manzaka na bango babando finga. Bozo finga pourquoi? Pourquoi biso peuple congolais to lingi vérité te? Hein? Pourquoi to lingi vérité to lingo lia maki molingo boko la sosote? Pourquoi to lingi vérité te? So ba yebisi bino bataliba babando finga. Congo za bino karate, Congo za biso nyo so ba tribu ze belle plus de 400 combien de tribus? Pourquoi bonibo si sabat na roboma? Pourquoi bonibo nyoko la kabatu? Ba pa ba bomi biso bino mo bana mboka le so bonibo massacrer biso pona nini? Non, eko marché bongo te. Eko marché ka bongo te. Tozo mona bino ne bozolela na kata Congo. Tozo mona bino ndenge bozolela. Bokenda kimbangu pouvoir en nomination mawana bino. Mais boye baka soki yeso zongi te. Tokozwa bino bino nyonso wana. Ezala ba Fayulu. Même Fayulu bazolo ba Fayulu. Fayulu azana nani? Pourquoi soko déclencher te? Fayulu azoko déclencher te pour la azana nani? Bato bazane ba directeur la campagne na ba nani? Tshilombo directeur la campagne na Vital Kamerhe. Est-ce que mutu loka Vital Kamerhe ko pese confiance? Mutu Tshilombo te mutu sala za mutu ya Vital Kamerhe mutu sala. Ya Tshilombo te moto ya Vital Kamerhe mutu sala za Tshilombo te. Toyebi bo tchep so ba distraction mo la sabso libala na peuple congolais netika bato mo mutu sala kate bo zui ale partager ka libala ya Kamerhe. Moi c'est Ndumba balaka. Moi c'est Ndumba ou t'es pas iboa longa ke pas musicien longa ke pas Didi Kinwani le la ke pas Kamerhe. Hein? Na ba maladi bazana ngo. Wana basi mwasi pena balabaka mwasi ye wana. Wala za démon wana za mwasi malonga te wana. Hein? Satanisme. Ah biloka bendi mwasi wana. Et puis yo Kamerhe epi ke wana zaki mwasi ya musicien mboka na yo soi disant za kaso Kongo balobaka. Oza kaso congolais. Alonga pas Jibe ke pas Didi Kinwani zonge pa na yo. E bozo mona ngo normal bozo sepela pe. Peuple congolais, totika ba fitilité, to lobela makama mboka na nenga solo. Soko yebite yekola apprendre. Oroto ya kana babuso ba yer nyonso. Donc na poko lelo ya koloba mingi alaki pena te parce que école de la résistance to démarrer sous lelo que to sali ko bange zalate ko to kima ki ubie to kene kote kuna te to kene kota ba taliban te to kene pe kota Martin Fayulu te biso toza ba résistant to kotika na résistance tant que mboka ne kozala libéré te na nenga solo toza na sima papa Honoré Ngwanda timu ko to ko libérer Congo po Congo za libéré te bande ko na ngai muta kosa bino te ezo monana
n'a pas aveugle kutu ba yebi que Congo est libéré te n'a pas aveugle Congo est libéré te ezo monana donc résistance to le matin to tellement contraire pour l'habitumba sur les bandits parce que ba taliban IDPS lelo eleksi bizaleli donc IDPS elongwe na rang opposant IDPS ezali sous na rang opposant te na militi oyo peuple congolais IDPS elongwe na rang opposant voix etikali libre ba groupe de sa répression à résistance tout tellement siko parce que IDPS mute bana ko déranger biso voix etikali libre ba comme na présidence donc na militi oyo bazali sous na résistance te de toute façon bazali na résistance c'est bazali ba combattant donc na militi oyo IDPS ezali sous te donc voix et comme siko libre c'est le moment siko to tellement to buna nenga propre siko bitumba ye lengi bilenge ye siko ya bitumba résistance siko to tellement to bunda po taliban moko ta ko lekali susu aya ko loba po ba komi na pouvoir basangani na bango na SFC na FCC basangani kuna donc peuple congolais merci pour n'importe quoi le bola ningai résistance en avant résistance écho de la résistance ezali tozo bunda to lembi te to sali mboka to libéré yango te c'est vrai bazui malhonnête moko ba tieli boso mboka mwana Congo mais azali nommé azu pouvoir na nenga mubulu azu pouvoir na nenga mubulu azana loi te na maboko na ye azana renseignement te na maboko na ye donc Félix senga bolimbisi na peuple congolais démissionner na place wana po obatela bo moyina yo ou bien olie kanambe liboso avant ya lia yo Laurent Désiré Kabila tango ka telemela ki bango baboma ye yo pe mukolo lingo telemela bango na sens mususu ba olia yo avant bango ba lia yo panza kingakati biso peuple congolais to na sima na 100-400% Chilombo avant ba Rwanda ba lia yo banda ko lia bango biso to na sima na yo soki vraiment za mwana Congo soki vraiment za na posa mboka wana que to za libre Chilombo banda ko lia bango lia mutu wana ya dragon biso peuple congolais to na sima na yo 100-400% pour to telema na yo to bundelongo Congo za la libre to meka ko sepela tala bambule pusani biso to ko tikala kana bamboko to ya oyo bambule pusani biso Chilombo zana mabele wana to bunda to benga na Barwande to songa bamboka na biso awe loko za insulté ingeta peuple congolais ingeta mboka za libéré te to tikala na résistance to bunda to tikala na résistance ndeko nzata losako to bunda to tikala na résistance mboka za ngo libéré te to bunda to tikala na résistance Chilombo ba nommé ye Fayulu aventurier soki bazalaki bato baki na posa Congo za libéré bakoza na ba morpion wana te baza pemene na bango ba sacrilège wana baza pemene na bango banga bazala wana te ba directeur na ba campagne na bango mibale baza flou ba Moïse Katumbi na sima na bango kote o kamera na sima bandeko na ngai Chilombo aza nommé totika na résistance to konyoko bunda tozala na sima papa Ndore Ngwanda to ya to yoka soni te ye mukola zo bunda bongo biso ba jeune to yoka soni te to na sima na ya ta to kozala ba mangoma na biso mususu mais to ya na sima papa Ndore Ngwanda to sangana to sala force to benga na ba Rwanda na nenga solo parce que ngana zo ba na bino tanke ndeko na bino na zo mona te to kozala na sima nani ba dokolo lelo ba ni ba ko sa commerce na Congo alongo opposant dokolo nga sa commerce na Congo alongo opposant Moïse Katumbi bazotinda ba jeep ya sika pour ba député na ye alongo opposant bayokani basakana na biso barulaka biso peuple congolais barulaka biso tozala liboke to continuer la résistance tito benga na bango Chilombo osage lote bozela rien à part Chilombo aza nina armée ayebi renseignement te aza na mto ko telete et prévane bato bazokengela ye bakadogo bato bazokengela ye bana mura donc batuka ya kanambe bato bazokengela Chilombo ko bouger te de toute façon dans la moisa rwandaise nyankero asa biselo on asa loko monte Chilombo ok kota musala caméra zo ko encadrer ozoni na ndaku na mbeto alalaka nyankero azana zo ko encadrer Chilombo ko bouger te to tika ko réveil et alors ko morceau lokoni
na sa mai jamais obonga na ngando un jour. Donc peuple congolais o balaninga na poko lelo toko zonga lisusu ata mbala sima na 2 jours 3 jours toko zonga poto banda koloba sikoyo na zake pe frapper na bamakama badei yango na tamusu école de résistance to bana koloba te mais to zonga en forme na souci to zaki nango banyanga na kata na ba misu bakati mandefu yango biso to zonga si mandefu pourtant kana bakati mandefu cela veut dire que na sui bango yango biso to tiki mandefu to kozwa bango. Donc Tshilombo Yebela, senga pardon au peuple congolais, Tshilombo démissionné. Ou lia banda ko lia bango biso to yana simana yo. Tozo zela to mona ba réaction na solo. Oh nyo solo bano, oh ba peuple congolais ba réfugié ba zonga, to sa kuna te po to zonga kate. To zonga te, Tshilombo, to zonga te. Mboka za occupé na ba Rwandais biso to zonga kate Tshilombo. Yondo zo lingo zong sa ba congolais oyo ba identité ya ba congolais baza ba réfugié na ba Rwanda kuna ba songo ba pesi bana bango ba Rwandais ba tutsi ba kena otanga na poto ba yebisi obelela ba congolais zonga bana na ba zonga suna Congo. Tshilombo to yebi ba jewana nyonso. Me toko bundisa na yo na failu na ba kanambe na toko bundisa bino nzela moko. Trop c'est trop. Trop c'est trop Tshilombo. Toko bundisa ka bino nzela moko. E boko futa. Peuple congolais photo bundande. Trop c'est trop peuple congolais photo bunda. Merci ngete ko de la résistance. On a zaki na on a poko le na meka ko le bese belé. Maintenant le bango ndam parce que to bombi makambo belé ko banda décembre tina lelo. Donc to le belango ndambo comme ça to comprendre to za wapi. Pe to zo kende wapi. Bon mboke za na ko occupé bitumbe silité. Kutu bitumbe yelengi parce que IDPS ba taliba ba kena kota pouvoir. Balaksi nenge bazalaka. Balaksi nenge fallait bazalela. Ba na okosa biso siko balaksi bizaleli. Baza ba manger, ba kena na sesa ba majoir kolia. Mibi batalo koso batalo kuta. Ba kena ke bela masta ki sesa ba komo zonga na potombangu. Ba comprendre que mutu na banga za nommé, baza na luate, baza na rien ba osala kuna. Donc peuple congolais, to chama kanisa bisika moko, to longola buso ba na réseaux sociaux, to ya na sima papa no rengwanda, ata olingaka ete. Ndimai na ba idéologie na yaza nango, ndimai na oya zoloba. Donc to ya na sima et to sala musala. Merci beaucoup. Merci peuple congolais. Merci bandeko nyoso balandi ngai. To meka ko partager yango. Merci beaucoup peuple congolais. To kutana mbala sima, to ko ya lisuko lobela, lisusu o to ko zanango poto lobela. Donc merci peuple congolais. La résistance toujours en avant. Merci. Ingeta poka malam na bana nyoso Congo. Tous à toujours l'esprit Yarobunda. Merci Ingeta. Ciao.